métier. Ouais, bonjour, moi Namboka, c'est les journalistes. Merci beaucoup Namboka Rite aux alliés moko ya bayi politique ou ya mboka na biso et puis moko ya bayi retourtissant ya bana Kisangani ou défendra toujours ba valeur ou za na kati mingi ya province na bino boli boni province Kisangani za yezo tamu ndenge ni mwana Namboka Rite. Merci, moi Namboka. Merci pour la repère sanga maloba. Province ya Kisangani, soki na lobi ke zo tambola bien na kosi. Lelo, province ya Tchopo, soki na lobi ezo tambola bien na kosi. Lelo, ville na biso ya Kisangani, eza na ba problème ebele. Oyo ya liboso tout le temps, na lobi le rango, oyebi yango, mingi mingi na bandaka nao na likambo ya ville. Lelo, plus de 2 ans. Ville na biso ya Kisangani kura eza te. Merci d'abord na gouvernement central toyokaki déjà coup de main moko ekendaki mpona ko soutenir mpona koluka ko zongisa barrage na biso ya Tchopo ezonga forme mais jusque là bana ya ville ya Kisangani bazwi nano kura te mais nazo apprécier effort déjà au gouvernement esali na président na biso Fatih Birton na za sir ke mbula oyo kosila te bana na biso ya province ya Tchopo précisément na ville ya Kisangani bakozwa courant. Deuxième des choses oyo na lobela kango mingi ville na biso ya Kisangani eza parmi ba grandes villes oyo ezalaki kolobela mingi mpona sport mais lelo sport na biso ezongi sima na ndenge moko oyo eza na idée te nyonso parce que ba infrastructure eza te. Lelo stade na biso ya Lumumba eza lisusu en marche te bien que mikolo nazali komona ba effort moko ezosalema mais jusque là eloko moko ezali te. Mais iki toki zo na Kisangani qu'est-ce qui va pour moi mukuru pa to to ce temps ezali kamuni ni ok oyo ok bawozi na mumu yango nde na lingana na lobelela soki na lobaki ke ville na biso ya Kisangani kimi ezozala te ezozala pona ikiki na mobulu oyo ezozala lelo na province na biso précisément na ville ya Kisangani mingi mingi na commune ya Lubunga. Lelo komi na biso ya Lubunga oyo etikala kosalema jamais. Boyebi bien que population ya ville ya Kisangani eza peuple moko eza très solidaire, eza peuple moko très pacifique, même hospitalier. Si ko lelo peuple na biso, population na biso ya Lubunga bazali koboma na bango oyo nayebisaki oyo kimia ezali te. Donc, Lelo il fait même mobulu. bondo na wana na nina. Non, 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 nakoki kokompare yango na evenema mobondo te, mais c'est juste que lelo mobulu ezozala bana ya Lubunga entre bango bazali kobomana. Nde lelo nazali kobwaka mbela à travers émission na yo na yebi elandemaka, nazali kobwaka mbela na bafandi nyonso ya ville ya Kisangani. Ba jeune nyonso totelema mpona kobare route na bato oyo bazali koluka koboma kozongisa kimia ko faire échouer oyo ezali mission ya président de la République mpona kozongisa kimia na etando mobimba ya mboka na biso République démocratique du Congo. Nazali kobwaka mbela na ba leader na biso nyonso ya Tchop ba notable nyonso ya Tchop tosangana mpona koluka kozongisa kimia na commune na biso oyo ya Lubunga oyo lelo bana bazali kobomana ba jeune bazali kokata na bambeli oyo eloko etikala kosalama na Kisangani te. Merci beaucoup mwana mboka hérité tout étant ma ici kota pa ananga de kuma kichasa tout ce que mona bayi bayi bana Kisangani pe belé bazola na libanda sur belle étoile tout monde qui peut présence na yokuna qu'est-ce que ne va pas na kati ba oba tout ce que ba maman ba maman mikolo ba bana mike bana ba bébé na kata stade malula ezali kuna mutindo ni mwana mboka bo apandi kuna. Merci. Bandeko na biso, ba papa na biso, ba mama na biso, oyo lelo, bazali kolala na condition moko inhumaine, na stade Cardinal Malula. Tina na bango wana ezali mpona koya ko réclamer bazali bato oyo basibisa guerre oyo ezalaka
guerre il y a 6 jours au pays Mobimba mandaté Mobimba et bien yango tozalaka agressé na deux pays ba voisins na biso ya Rwanda na Uganda oyo ba ya kubundisa biso na mabeli na biso ya Kisangani nde ba victime wana ya guerre wana ya 6 jours ndo moni bango bazali délaissé na niveau ya stade wana même se mapona bango na mboka eti certainement mon solo ebima mais ba oyo bazali net ba victime wana ya guerre wana jusque là bazali nanu servi na mosolo wana te ndo moni bango basangani oyo moni wana ezaka ka ichatio. Pour votre information, il y a plus de 14 000 victimes ya guerre ya 6 jours wana. Lelo ça fait plus de 20 ans guerre wana ebundama, mais jusque là bana ba victime ya guerre wana bazali nanu indemnisé te. C'est pourquoi nazali kubwaka mbela d'abord na chef de l'État Fati Beton oyo azali wana po na koluka kimia bazali koluka bonheur ya peuple nyonso peuple congolais nyonso nazali soupe kubwaka mbela na premier dame aya po na ko secourir bande ko na biso oyo bazali na condition moko inhumaine na 21e siècle bato bakoki kozala na condition na te bazali na stade ou ces alités douches alités il y a même papa na biso jusque là na zolo belao nzoto neza na morgue pour na ba condition ya mabi il y a même mama moko ya boti na ba condition moko o esengedite ndeto sengi na mokonzi ya mboka na première dame na ba notable nyos ya chopo baya na au secours ya bande ko na biso parce que il osala soni komona ke province munene lokola ya Chop o ezali la plus grande province na Congo mobimba to sibir immigration wana parce que wana eza immigration o penda bande ko na biso baza ko vivre na eza immigration plus de 5 mois bande ko bazali libanda na ba condition ezali ko sengela te na sengi na bana nyonso o ya yebani ki azali mwana ya Chop akende assister na moi eloko oya kozala nango pona kusunga bande ko na biso na ba vivre na condition ya mwa malamu pe baye bandenge nini ya ko regagner mboka kuna bazali ba responsable bazali wana na bana na ba basi balanda mboka ya Kisangani pona kolanda mabota na mema na bo hérité uzobela mbela uyu ba imboko bazola na libanda mais bozana na ba ministre o bazali ba retourtissant ya Kisangani bozan ba député o bazaya Kisangani mais comment se fait-il ba imboko bakukula di bana mona mboka bon o c'est des causes la bango za di valable te mona mboka te cause ya bande ko na biso bazali wana za cause moko noble bon comment se fait-il que bako za abandonné non cause la abandonné c'est trop dur mais bazali di banda ils sont abandonnés cause la abandonné c'est trop dur dans le sens que na koki kondima te keza na ndeko na biso moko ou be politicien moko o ya koki kondima ou be za na espace moko a koki ko héberger plus de 85 personnes mais l'essentiel les akie ndenge bazali wana ces derniers temps bazoli ka ba moment moko difficile bande ko na biso o nyonso ba benga mi bana ya chop kaka ndenge na zozongila baya basunga bande ko na biso parce que soki lelo bande ko basunga mite ekozala on dirait ko appuyer réponse na yo wana on dirait ke bande ko na biso bazali abandonné or na yebi ke bana ya chopo ndenge tozali population moko toza très disons toza na bolingo mingi une population hospitalière toya kosunga bande ko na biso oyo baza na condition moko oyo ezozala ya bien te e kosenga mingi mingi na ba oyo baza na ba place na ba poste moko décisionnel baya ba rendre visite pe bayan basunga bande ko na biso kofutela bango ba bie baye bandenge nini ya kozonga na ba province na bango baye bandenge nini ya kozonga ba province na bango parce que condition oyo baza na ngwana eza bien te mingi mingi madame na biso gouverneur Nikomba Madeleine toyebi ke azali mama ya bana ebele azali mama ya bana ebele ayeba ke
ndambo ya bana naye bazali na ville ya Kinshasa awa na yebi ke ayaka Kinshasa na za sire information oyo ayebi yango bien eko sala son ke ye mama ya libota munene lokola province ya Chopo bana naye bazala delisebu eko zala penda esengote lelo tozali komona na Congo mobimba président de la République ye Fati Beto au deuxième mandat déjà pour na eza assuré ayeko apprécier ba action o ezo za la concrétiser na mama na biso Fifi Masuka ndenge nini te pe mama na biso oyo président de la République azo bunda mingi pour la égalité entre les hommes et les femmes. Maman a bisopé Madeleine. Comment on a dengue bananae bazali exposé na stade même yemoko maman a biso et si kazali na ndimité na motema ki mama zanango azali na kimiate. Aya a intervenu plus vite que possible. Bana ya Kisangani, bana ya Boyoma Singa Mwambi, baye ba ko regagner ba famille na bango. Merci beaucoup de tiki moto en interview on ya mama moko ou ya tant que vidéo que nga loba ki pas ki c'est pas chef de l'état. Tongo tozonga na a plateau na biso. Bonjour maman. Bonjour. Maman, je suis comme on a vu, c'est quoi coucou et la bino ah ouais, maman a mis les vitiers. Et d'après nos motifs donnés, maman en gagne. Bon, to se peli mingi pour na mwana na biso héritier. Aza mwana obiso toboti mwana chopo ndenge ayoki sangoke tozo sufria wana stade epesi emawa tozo sufina ndenge ni bokomi apendenge ni toye wapona declaration na mbongo na biso oyo president apesaka biso oyo etikala kande toyaka ko tozuwa sikoyo na moma oyo tomoni pasi penza moto ayeko bungela biso Motata moko ya chopo azo sunga biso te okote bato ya musika ne bazo sunga biso erite mwana na biso ayoki sango ayepe ayeko sunga biso tikete nzambe apambola mwana oyo akende liboso poke ndenge nanu azo sunga nanu akomi nanu place penza baninga bazate azwili kanisiko yako sunga biso nzambe apambola ye peto psengi mama na biso premier dame Koti kabiso boyete mama za mama na biso. Yaka kolongola biso kati na place yo tokende kolanda. Election ya mobali na yo poto yebike biso nde toko vote mobali na yo na province ya biso de la Chopo. To yebike na Chopo mutata moko azate to yebika ka Fati Beto. Merci beaucoup mwana ngai. Mama Bokerite bonjour. Ouais, bonjour monsieur le journaliste. Tomoni awa na kati ya stade Cardinal Malula ou Abengami 24. Eza pona motino ni mona mboka. Merci pona repesa nga maloba. Komona nga na esika oyo stade oyo ezali d'abord pona objectif moko. Na ye ko rendre bandeko na biso visite oyo baza ba victime ya guerre ya 6 jours. Oyo Congo mobimba mokili mobimbe yebi ba pays mibale Rwanda na Uganda bayaka kobundisa biso na mabele na biso ya Kisangani oyo plus de 6000 bombes obi ekoya na ville ya Kisangani bato bakufa ebele nde owana eza ba victime ya guerre wana baza awa delesse Komona ke ba papa na biso ba mama na biso baza na condition moko inhumaine nga lokola mwana ya Boyoma mwana ya Chopo mwana Kisangani nazwaki information wana na kokaki kokanga maboko te Komona pasi nyoso bandeko baza ko vivre yango awa esengaki ngana ya kotala bandeko na ngai na solola na bango mwa mukio nazalaki nango na pesa bango esungata bango na mwa mikolo mibale oyo ekoki kosunga ba autorité ba tolo partenaire mon entier okoloba na bango nini oyo ya mboka ba tolo parce que baza abandonné awa na mokuse naza kosenga nanu na bandeko na biso nyoso ya chop oyo nyoso ayebi kaza mwana ya chopo afandi na ville ya Kinshasa bandeko na biso baza na condition moko mabe na stade awa
Il y a même papa na biso oyo akufi pe à son âme jusque là corps na eza na morgue. Il faut ba rapatrier au niveau ya Kisangani. Na za ko senga na ba chopole nyoso ba boyome nyoso o baza na ville ya Kisangani. Oza la politicien, oza la muta société civile, oza la homme d'affaires. Na za ko senga na bandeko na biso nyoso ba ya ba assister bandeko na biso awa. Baza na condition moko mabe wese zate ba douche zate. Moi muke nyoso o ba kozala nango savo mungwa. Nyos oba rozana oba ba assister bande ko na biso. Il y a même maman na biso moko aboti a moi na assister c'est na 2 mois. Na sengi lisusu na ba konzi na biso nyoso. Ya pays ko banda na maman na biso première dame maman Denise. Na ebe oza maman ya mutema bana na oba zali ko vivre na condition o ezalité. Merci beaucoup. Sunga bango po ba ye bandenge nini pe ya kozonga kolanda ba famille na bango. Merci beaucoup. Tulani mama ninga pesi message pa chef de l'état tulani pendengi po sikolo bape peut-être tout ça me quoi le message ni sur suka o to ko lancer ba imbo ba tala yo partout na monde entier message na ngai ya suka eza mingi mingi po na bana ya chopo bana ya boyoma singa mwambi ba jeune na sepeli mingi na kotele ma auto telema ki po na koloba non na makambo ezolika na lubunga parce que to vivre déjà ya mingi oyo ba pays ba province mosu se vivre en hôtel to tele mapona koloba non na makambo ezolika na lubunga di susu na zali ko beta 7 na likambo oyo ya bandeko na biso ba victime ya guerre o bazali na stade to mona ki oyo député on apprécie ka mingi bien que il n'est pas de la Chopo, mais comme il est député national, na apprécie Raimingi, Ndeko Eliezer Tambwe, oyo plusieurs fois azali ko kende ko rendre visite na bandeko na biso o bazali na condition moko ezo séparaté. Asuka wana te a continuer ko sala ba démarche na ye po bandeko ba regagner ba bisika na bango. Lisusu oyo na ko sukisa eza po na mama na biso Madeleine. Maman Eve était pour l'animal. Maman Eve azali ministre de l'environnement. Soki nazo. Abe moko pe ya boyomezi. Oui, aza boyomezi. Maman était député mise aussi là. Aza boyomezi. Soki na lobaki ba ressortissant, ba notable nyons. Ezaka kaye moko te. Mais autant na maman Madeleine. Oui, parce que maman Madeleine azali kolo ya ba wana nyons. Yende aza maman ya ba. Bazaiba aza mama ya ba onyoso yebi ya chop yenda zali corona bango ndo zali komona na zali kotanga mingi mama na biso wana Madeleine mama Madeleine na zali kosenga na yo oyebi ke president de la republique atia ka motema na e mingi pa na bino ba mama ko décevoir président parce que o ezali ko leka lelo na chopo pona makambo ya kabo ya lubunga tozali koyoka loka iparekie makambo wana bakombo ezole kalikana se oyo moko yebi yangu mama Madeleine sala nyoso pona kupesa honneur ya kimama mboka na biso ya Kisangani kimya ezonga e bandeko na biso oyo bazali na condition moko oyo ezali ya biente na stade a na Kinshasa oyo ba ko reclamer makambo na bango ya guerre à 6 jours ba victime ya guerre à 6 jours mama Madeleine soki bande ko wana ba kozonga ke yo mama ya chopo mama ya ville munene mama ya province munene lokola ya chopo o assister bango te yeba ke chopo mobimba e ko sepela na likambo wana te mieux vaut tard que jamais na sengi na yo ataki ressortissant ya chopo mwana ya boyoma mama oya ko assister bana na yo o bazali délaissé message nanga o nazalaki no nango ya suka wana pe na ko sukisa na bandeko nanga ya territoire ya Isangi boye ba ke mwana na bino hérité likaka azali pe parmi ba compétiteur ya maponami o ezali koya metona pomende ya campagne te mwana mboka te campagne te na lobby campagne te c'est juste pona koyebisa kaka bango ke mwana na bino
oyo na mikole koya akokita na terrain pona ko solola na bino akita kita déjà pe boyebi ki akita ka baba zezali na pesi bango nyoso mbote kuna bozali boyeba ke mwana na bino azali na engumba ya Kinshasa toza na bino en cœur toyoka kama kambo nyoso ezali koleka kuna nzela na biso ya route ya ngami ndenge ezali lelo ezali ya kobeba tozali na edikia ki na mikole koya tokoza na bino sika moko talingi bino mingi pa numéro de téléphone pour la prise de précision. Numéro nanga ya téléphone ezali disponible pour na ba onyoso ba lingi ko contacter ngai 085 37 78 284 085 37 78 284. Merci beaucoup, merci grande la paix, merci.